On a plusieurs groupes armés, ou on avait à un certain moment plusieurs groupes armés à l'est du pays. Mbote ngai wa bino toye lisusu kopesa bino mbote tozolobela lisusu problème ya criminalité oyo eleki na ville ya Kinshasa na mboka na biso Congo. Tomoni population congolais ezosouffrir makasi et cette criminalité ezoya mosusu parce que pasi eleki na mboka. Napesi merci na numéro 1 ya sécurité. Ndenge azo initiative ya bengisi ba généraux ya ba ville na ba province apesi ordre pona kotia kimia. Et la police ba général provincial nazolobela na PSP Silvano Kasongo, mon général vie topesi bino mbote musala ebanda na yebi ozala homme du terrain ezala te obandi et puis otiki faut landela parce que yo ozana mwa makila wana oyebi musala profession na yo professionnalisme ya ba policier na biso iko continuer kotombola. Lelo criminalité na Kinshasa ekomi maya komela. Tozoloba ba bandi ba wewa. Oui. Normalement toyebi mboka eza na passe. Nde tolengaki kolobela ba wewa na biso normalement ngaya banda ko bula na ba boulevard aminene na ba makadam te. Ce que ozalaki ordre na gouverneur anaki atelemela. Et puis de deux, il fallait identifier tous les motocyclistes. Mais biso mbongo kaka, mon général. Et puis, tozoloba na yo ki général Silvano Kasongo kitenge alobi basoda nyonso boko bona ba policier na ba Carrefour. Général, na yo kaki message na yo. C'est comme ça un homme dit. Mais contrôle ezala. Bavire pona ba policier eza mingi parce que biso soki otindi policier na balabala basali lisanga na bango wana ekomi nde bato bazotala bilongi donc bato eza kolela lobi awa ndenga biso tokangaka ata na ba généraux biso tokangaka ba député. Un policier qui dit ça nakolobela pona rompo il peine parce que j'ai vécu et j'ai entendu ba policier na biso na kei côté ma campagne station ma campagne ba policier na baza wana neti ozokende sa kombi. En tout cas ce sont les ba policiers nyonso baza na bakwe wana mon général. En tout cas c'est terrible, c'est terrible. Bango kutu de balobaka biso ata nani oke oza na faute te mais moko na oti koyebisa ye kala te na yebisi yo nazomema wana na police tozokende na 24 amataki na motuka nabi tokokende kuna olakisa faute na nga soit tokende na kalufungu tozalaki na kati ya motuka oh mokonzi na yaki oluka mai. Tu ne vas pas travailler comme ça. Demande si on peut te donner. Et puis soda a 5 zakabi 5 sengati. Lelo soda zo zanga valeur parce que soda zo kende komela na civil bazododo. Soda zo bimisa pe ba secret mosusu militaire. Soda zo bimisa. Pona nzala. Mon général. Est-ce que tango bosolo laka na ba autorité na bino ya l'école nini ezangi liboso kantine basoda ezalaka lelo malgré botie ba kantine wa nani service national des obstétriques masango 18 000 francs mais yeba soki moto aza na bana 5 6 akosomba saki moko ya masango po alia ye moi
Azana bandeko, biso ba africain ezalaka soki moko azosala, donc tu peux nourrir un petit clan derrière toi. Nyonso wana. Parce que bobetaka na makanisi. Boyebisi ba autorité, biso eza awa politique na biso pour la police ezala bien. La police bobanda ko recruter te mutu asali déjà bato mabe kende kobatama na kati ya la police. Congolais, yo oza muyibi, oke kobatama siko na la police to na kati ya kisoda po o continue mabe na yo, donc mabe na yo ebatama na parce que komi policier. Ebatama parce que komi soda. Non. Recrutement ezala mutu ya vie ya bien. Bolande les ate na ye na fandaka na quartier tel boye na boye basi bakanga yo te o nani boye o samba o te boye bote attitude physique ya kini. Non non, esa bongo te. Bokita, c'est pour ça que tozoloba numérisation ya ba dossier ezalaka na coin, chaque coin et recoin ya cité soit ya capitale, il faut la police ezala. Policier aza ennemi ya peuple te. Policier aza na mosala na ye kobatela mukongomani, kobatela population na biloko na ye. Nde mosala yango wana. Sikoyo bino mosala, biso bazofuta biso te, oke kosala baville. Nde bazokanga bino. Mon général, avec tout le respect, na ba autorité ministre Aselo, premier ministre, na ba juridiction mosusu, na bino bato ya droit de l'homme. Parce que nyonso ezokoma biso mabe, parce que droit de l'homme bino moza mabe. Omemeli biso biloko bapoto wana, là où il y a la criminalité, vous êtes en train de soutenir la criminalité. Tango moto akatani lichette, droit de l'homme oza te. Tango balingi batomba ye moto be bazongisela ye mabe wana asali, droit de l'homme aye. Mais nga nasengaka bino droit de l'homme jour kolona kati nga Olivier kolona kati nga quand ou bien moto azokisi ngai yo se présenter droit de l'homme nakobanda kozokisa nano yo oyo kapasi wana et puis nakosilana na kolona na peto ke kosamba parce que bozo favoriser bêtise. Ba prison na biso bozo kanga bato mon général. Na pesa ka exemple muke ya Zambie, chef de l'état na biso otaki ke de Zambie akende ko participer à nani agricole. Politique ya Zambie ou bien Tanzanie, si on t'arrête bakangi yo soki okosala 3 mois na prison okolona tomate bamande wana kolia botoka bandako te. Bino ba procureur ba avocat mutu wana kosala bilanga soki bakokatela 50 mètres soki 100 mètres asali bilanga tomate aloni tomate parce que aza na 3 mois ya prison. Jour ba tomate wana alonaki oyo mbuma moko akei baza na bagarde bazelaka bango bagarde pénitentiaire na ba policier basungaka po basevade te. Chaque tongo bakei kuna bilanga mais bazolesa bango bien po azwa makasi ya kosala bilanga 16h 15h bazongisi bango basokoli balie balali 12h balie shiro akobimisa mbuma ya tomate moko ya bilanga na ye asalaki eteli aye ko présenter na commissariat ou bien na bureau place bakangaki ye bafungoli ye. L'argent reste pour l'État, bakobuka tomate wana. Bakotia yango sur le prix ya marché. Et puis tomate na bilanga babuka kaka mbala moko te esili, ebimaka au moins 3 fois. Ça trouve à récolte. Soki toza na politique ya kokitisa biloko te. Solution eza simple, l'État congolais. Botala bambongo ebamaka. Soki lelo l'État congolais alobi
Au moins ba indien pakistanais nyonso baza batinda kaka bino ba généraux na ba soda balobi lobi boîte ya tomate ezala 100 francs oya koteka 200 francs bokanga boutique wana ekomi ya leta bobengi bango bosala bango réunion na air moko biloko nyonso ekokita tango toza na bataxe ya ba TVA la taxe sur la valeur ajoutée il faut toyeba quelle valeur ajoutée bozokalikela yango par rapport à quoi moto asombi eloko na ngola awa asombi eloko na ngola na valeur ya 5000 francs mais aye koteka na Kinshasa na valeur ya $30 botiki ye pe saki ya semole asombi yango na 17000 francs aye koteka awa 50000 botiki ye obie 45000 non mboka etambolaka bongo te nakoteli mon gouverneur baobenga yo gouverneur bino na vice gouverneur en tout cas napesi bino mbote notre jekoko bon napesi bino mbote mon gouverneur politique ya kini bopeto ezosentirama te parce que kobanda boza na politique ya assainissement te soki boza na politique ya assainissement Kinshasa ekozala propre et puis bokosala recette moko na ville ya Kinshasa ekotikala histoire ekozala Kinshasa la propriété ekozala kini la poubelle te mutu almeli mai ya bwa Kinshasa baarrete soki aza na mutuka baarrete mutuka wana il doit donc balayer la route ata azala chef parce que l'exemple ebandaka pa bino bachef parce que bachef na biso soki oza na mwana na yo na mutuka ameli digete yo nde olingi omongisa kongo oza na likango moko ameli digete oleki moto akotelemisa oyo aza te okokuta bambouteillage yo osali contresens parce que oza congolais koleka bacongolais mosusu parce que exemple nini ya malamu bokopesa biso bapepe tolanda bino politicien nini bino ne baboza wana bapoliticien bopesa biso to exemple moko ya malamu oyo biso tokolanda epa na bino parce que bino moko badésordonné bokopesa loi bino moko nde bobukaka loi wana botambola butu te bino bakonzi bozotambola butu moto amoni ayebi aloki lobi okangi ye c'est l'injustice sociale papa moko te soki aza na ndako papa alalaka libanda bana na ye bakozala bien parce que jour mona kolala libanda yo papa olali libanda ndenge nini na papa toi aussi tu dors première fois akotolere deuxième troisième fois babi papa yo mpe olalaka libanda yango tokomona batelevizio bakangi moto ya diamba alobi tokosolola parce que diamba eza ya kopekisama mais alobi ke tokosolola na la police parce que emenanaka na bango oui parce que il y a des policiers qui prennent des charges il y a les autorités bato wana na babalaba balandaka na bango bapretre toyebi bato wana balandaka mituka wana balandaka te mpo bapesa yango mbongo bakendaka kotekela bango babombe bakendaka kotekelaka bango badrogue nde moto azobimisa $500 $600 ce n'est pas apesi moto wana pamba apesi asombele marchandise bolanda biloko nyonso wana toyebi donc biso toza kutu libanda makambo toyebi makambo ezoleka na ville ya Kinshasa bino baautorité bozozela être chef ce n'est pas être moelleur être soulard ou bien être ambianceur soki yo chef oza kotelema ndenge Mobutu abandi koloba otelemi makambo nyonso ekotelema nde eloko bino boza ya kosala lelo soki totali na baka ekomi espoliwe bato bazoloba te civile aye kotongana nde kati ya ka parce que aza ndeko na ye aza ministre civile akoya atie wenze na ka parce que ndeko na ye aza gouverneur aza député baespace nyonso akozala ekomi bastation place balobi bokotonga te
okokuta comme station ok lelo lobby tokende na ipene ba espace nyonso batikala ke liboso ba pango wana est-ce que ça akotonga parce que un jour après un jour bokozwa ka espace wana bokosala ta ligne ya métro batie rail wana ikono mema bato pona ko éviter pe ba embouteillage na surpeuplement oyo ekomi na Kinshasa nyonso na bede ezate bapesi kaka bourgmestre mbongo twa bapesi gouverneur mbongo twa bapesi soki premier ministre dit vas-y là-bas dit gouverneur nalobi mutu wana bopesa place boye ça va mokonzi nde tozala kaka na trafic d'influence mboka ezokende kokufa nazo regrette makasi parce que bino population na biso bakubino bakonzi bozolakisa population nzela ya bien te c'est pour ça population eza ya kobeba nazoloba ke malédiction ya congolais eza bino baautorité nazongisaka yango chaque jour eza malédiction eza biso bato bino baautorité biso toza biso bapeuple simple parce que tango mokubu mokonzi bozovote baloi oyo ezalaka na applicabilité nango te bokoaplike eza mpona bamosusu bokoaplike bango te eza kaka bongo donc en tout cas na susepeli napesi bino mbote nasengi lisusu tozokontinue kosoutenir FRDC bana mama bana Goma bana ya Bukavu bana ya Beni bana ya wapi tosangana kuna boleli mingi eza ngonga kimia kota na Congo to bénéficier na mboka na biso mbongo na biso moko eza pona ba politicien te bao bazo yoka na soki na communauté internationale bazo yoka na soki na ba voisin bango batongaka bandako bazo yoka na ba commerçant moko boye po biloko batiaka na komba ba commerçant ke bango nde bazo bomisa bino bazo exploiter bino bandeko na bango tolobi faire ça congolais fongola miso aye o asali boye bo akize ye bo bimisi na polele eza te o aza mwana na biso aza député na biso aza mwana akwente na sali mabe bo dénoncer kingani azoluka population ekufa kingani azoluka ni population ekufa bakokanga ye justice eza pona mutu nyonso MONUSCO bozonga na mboka na bino les autorités pona ngai négociation ya MONUSCO eza te bazonga to boyi bango bazonga bapesi biso pasi mingi na koleka tellement politique na biso bozala kaka o États-Unis nde tia kaka mutu azala président mboka oyo ezalaka ya États-Unis ou bien mboka oyo ezalaka ba français to ya ba belge non comme un président qui est un pays comme le vôtre qui a l'administration comme le vôtre, il peut vous diriger, vous le président de la République, à Mboka Moussoussou, ou bien ministre à Mboka Moussoussou, to premier ministre à Mboka Moussoussou, to institution Moussoussou. Yeah, zo pesa bino ba injonction. Bo sala boyete soki boyete bokomona pona nini? Nini ezangi biso. Eza la Belgique. Bato bazango to awa na Kinshasa baleki bato bazana Belgique mobimba. Soki ko bunda, Belgique eza neti Rwanda ti. Doko bunda to panzi bango na minute parce que mbongo wana batongi Belgique wana eza biso France memema to yebi ya za coopérant petit frère mwana bitinda ba bebisi ba pays mingi bosi bomoni ole bo fongola miso vous les Africains bo fongola miso bozo fongola miso te babomi Kadhafi awa pona mutema mabe parce que Kadhafi nde a paix à son âme. Parce que les lois sur la téléphone, c'est grâce à Mohamed Kadhafi. Mais les Américains, l'Afrique, les États-Unis de l'Afrique, bobondi siye pour rien pour mbongo na ye. Pour na oyo ndenge zona biso toza ba occidentaux te. Bo diriger ba mboka na bino. Bo pesa ba ordre na ba mboka na bino. Bo tika biso ba africain na ba mboka na biso. To diriger na ndenge na biso. Soki to boyi mokonzi to koboya biso population. Soki to ndimiye to kondima biso population. Eza bino te na ba injonction na bino obie bino nde boko ponela biso mutu akokamba mboka na biso. Pona ba intérêt na bino. Bino pe bokenda oluka ba pouvoir kona epa ya bato wana. Pona intérêt na bango ozondima faire souffrir peuple na yo bomengo yo ozo salela bato bayebi
po bato bayebike biso bapoliticien toza boye nyonso bino bozobénéficie na eloko moko te bozobénéficie kaka na malédiction parce que oyo bazopesa bino kolia bana na bango ezosalaka mpona bolamu na bango parce ke otongi ndako na poto bana bafandi na ta poto bafutaka bataxe mbongo wana ezokɔta na kese na bango ezomatisa bango yo ozokita bozoyeba mayele wana te siko biso tosala tokitisa biloko bavisa mpo bato baya kota Congo ekokoza pays touristique bokitisa bavisa bato bakotaka bato babimaka contrôle nde ezala totika bamafia oke kokontrole moto aza na bapapier te opesa nga $2000 si tokokanga yo pesa $500 pesa $100 biloko na toboyi aza na papier te zongisa ye na mbongo ya bango. Même les Chinois qui travaillent la route côté ya Bazuele Otuele akutani na mbongo wana minere wana eza ya ye te, c'est un contrat eza nyongo toza nango soki akutani minere botola minere wana eza mboka ya biso tokoteka yango tokopesa bango mbongo eza ya bango te. Mais Congolais oyebaka droit na yo jour nini okoyeba droit na yo. Merci vraiment na sepeli lisusu po toza biso nyonso toza ini FARDC bolongola biso soni tolobeli bino pe mingi tolingi bino pe mingi bolongola biso soni mutu amonaka même Bible lobi loboko ezokotisa ona masomo kata yango soki omoni pays moko ezokotisa biso malheur bose décider soki histoire ya pays wana esila soki toko annexe yango lelo Russie azo annexe ba parti ya Ukraine kote na bango nini ezangi biso to. D'ailleurs na carte d'Afrique ya 1914 wana nani ya Rwanda ezalaka te 1814 Rwanda ezalaka te toki wa annexe ka Rwanda awa esili po affaire esila bango nde balinga mbongo ya Congo bakolia pe awa toko diriger bango boti peuple moko bafandi wana mais mutu akozwaki bokonzi azate baraisonnement nyonso wana basoda boza wapi politicien oza wapi jeune congolais vieux congolais mama fille biso sensibilisation na biso ezosenga ekolo te ozala koka po Congo ekende liboso toza na posa ya mayele ya koka toza na posa ya baba toza na posa